Shalom, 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 libota na nzambe. Bana na nzambe. Oyo bokuta mena ngamba na musoko mitango na biso. Tozana ngo awa ya sekele ya libala. Amen. Shalom, shalom papa ya mwasi nde ndenge evangelista otolo beza tango na biso ya sekele ya libala. Ndenge toyokana na mukona lundi lelo. Nzamba permettre tokuta mala bonne santé na tango oyo tokomi 22h. To banaming 21h à 21h30 vraiment excuse basal nanza bazaki na ligne dans Saint-Esprit à Kamba kindenge esengela ki Kamba et sali ke to koma na tang oyo to to banda sekele ya libala bolimbi si vraiment pour na air ndeng to kana 21h ou 21h30 mais na ebi ke za émission na biso nzamba sala grâce na ebi ke ya mwa so zawana papa ozawana yangwana to sepeli mingi parce que présence na bino esikana eza vraiment esengo na biso ta mususu eza facile ya koloba bozo kwa ko palpe yango te mais biso to santaka yango que présence na bino eza makasi eza esengo oyo bosala kalite to zala na ngambu oyo nzambe vraiment asala bino bolamu akoksa ba posa ya mitema. Amen, amen. Pona tina na yango to ko bondela merci nzambe to lobi merci kolo po se ko beta ntule to bazaba nzambe Totombolion zambe zwa isika. Musika yawe na bikamu wa flesh nyoso mu ina direction espace oyo. Yawe tikete bande konso bazana lini nzambe bapambola ma. Pe restauration ekota na mabota pe na mabala na komona Yesu. Amen. Amen. Restauration ekota na mabala ande papa otikolo ba ngwane zakaposa ya biso oyo couple tangu ifoe ne tovandi awa zakaposa la biso mabala na biso vema ezala restauré. Pona tina na yango toko yemba pona kopesa su lokumu epa ya nzambe o asala libala yanga ina yo ya mwasi na ya papa na biso avandi wana pembeni. Amen. Yangwana ya mwasi la musa papa ningisa papa papa ningisa ya mwasi toko wako yoka nini nzambe abungisi tinda pete stopa ande kwa na lobane ke toza na lini surtout lobane ke tango ekoki ningisa ye tango ekoki loba toza na lini benga la pisonde komoko azala konekte. Musulani na moi mbenga siko pona kokota na emission tangu ifwene oza sekele ya libala. Sekele ya libala. Sekele ya libala. Sekele ya libala. Kokangama na Yesu. Indekisi ya libala mosantu. Totangi mikanda na Bible pe bakomi yo likambo ya libala. Sekele ya libala kokangama na Yesu Jova shalom. Amen. Ah shalom Jezolo ba biso kimia. Asiko Yesu alobi ke na pesi bino kimia na ngai. Abi kimia na ngai e umela kati na bino. Do yangwana kokangama na Yesu libala na biso ezana kimia. Kokangama na Yesu ya mwasi mabala na biso ekozana kimia. Ezana muntu musuta ko kopesa biso kimia na mabala soki Yesu te. Mbongo epesa biso kimia. Toto kuhimba sekele ya libala eza kokangama na Yesu. Sekele ya libala eza kombo ya famite, eza kitoko te, eza bambongo te, babijute meza kokangama na Yesu. Amen. Yenda benga mi Jova shalom, benga mi sabaot, azonga nesi mate, embata yinde kita, donc azawa na poenda za instructeur ya libala. Amen. Yanga biso to linga ke mingi esali te tokuta mana tango oyo, na esika oyo pe a permettre tokuta mana bonne santé. Toze spécialité liboso bande ko belé otoyé bingai na bino babangi nzambe ko leka biso basali ba meilleur pa nzambe mais na tango mingi bakuta mino hôpital na ba boloko msupe nzamba zupe ma biso toze spécialité mais za faveur oyé accordé biso na yo ya mwasi na papa na ngai ya mwana eleka biso pambaté. Amen. Et toza reconnaissante e pa ina nzambe azama lamu to bango tango nyoso pourquoi Bola manzambe eza immesurable. Bola manzambe eleki ebele. Amen. Nana mbili biso nze mwana mama. Papa Moïse Matuta. Ah. Na frère na biso Michel Bakenga. Bola manzambe eza ebele. Nebe te soko bengli biso nde komoko na tango oyo. Eza l'avantage pona kaka ngaite. Pona yo kaka pete pona nzambe. Ebi te za bande ko ebele ba mo passe pa moment difficile a. Alali ali ko la za na souci. Mais ce qui est bien, c'est que ce qui est bien, c'est que ce qui est bien,
En tout cas, Rosala béni na place ya Rosa solution. Amen. Nde papa habite Rosala béni na place ya Rosa solution. Mikwele kitote koloba ya mosende to loba boye benga papa benga ah, ndeko mokoloba ne keto bandi tozana line toyoka ni onzambe alingo lobela biso na bino vraiment tozana line biso nyoso. Mm-hmm. Et pour langeza munene donc biso surtout abasal vraiment toana line to sala po na nzambe. To lobi ke mikwele kitoloba ki le lenge nini na koki ko éviter kozala occasion de chute na libala na ngai. Le lenge nini tokoki ko éviter kozala occasion de chute na mabala na biso. Amen. Donc le lenge nini na koki ko boya kozala mabe ko provoquer mabe moko kati na libala na ngai. Wana za thème oya suka to lobela ki. Ya mikolele ki ya to lobela ki. Le lenge nini na koki ko éviter yango. Kenga mona za la promoteur ya mabe kati na libala na ngai. Batu mususu teme yomoko. Koyoko sala pona éviter yango pour babi mutama ila mona na musika pe a éviter sukoza mutu musu ozo mona mozo comprendre te amen ozo mona na mozo comprendre te ke loko isika ngo za danger ok za danger za danger mozo mona mozo comprendre te composo yo ka mozo comprendre te ok pour ba ko ba no likambo yo ki mo comprendre te osala ngo sukoko au contraire aller provoquer erreur erreur ngo sukona a provoquer yo moko kolo likambo ango. Ok. Et moi, ce que tu vas le lingi ni na koyo ko éviter. Ezana émission, ezana chaîne abiso ya Congo mo Christo. Le lingi ni to koyo ko éviter. To mona ki ango, ezana ango lika ma maturité, ezana ka ma âge te. Ok. Oh ngana za mayele mingi, ngana tanga suki na nazali licencié, nazana 50 à 70 80. Te za bongote. Parce que Moïse azaki mutu o biso suto yebi, vraiment préférable à Nzambe. Hein? Azaki mosali o vraiment donc ngana yo to yebi ya mwasi. Mais et senga qui a travaillé qui na moi erreur et senga qui ayoka pour se corriger erreur on a ndenge nini azaki na moi si na yena bana. Amen. Mais c'est que tellement lingai mosala nzambe mingi oza mabete alinga ki ango vraiment mingi eza malamu mingi eza malamu mingi eza musale le ki musala nzambe zate. Amen. Alinga ki ango vraiment mingi c'est que c'est amoni ke do tango ekoki moi tamla na libote zata zwi famille atiki akeyi. Mais za la bato ba bana misala ango avant ye. OK. Moni bolamu ya koza na bato ba yebi pe yo ko accepter ko yo ka bato ba yebi. OK. Eza bien. Donc mutoyo abana ngwa avant aibi ke place yo sali mabe. Ozana m charger na musala nzambe. Mais oza malamu pe ke ozwa responsabilité na yo. Donc on eza bien ko zala na bato ba banda avant yo et puis oyo ba yebi bazan expérience. Poza mutu so ko banda avant yo. Mais azan expérience on ta yebite. Aibite. Do akende ki neka ka pone se ngomo ke okutuno osala kuna pone ana sala na ngaka ke. Kuna muni musa osala zati non. Mais ala bato lo ko a Moïse. Amene ko sala ka po sala te. Amene ko sala na po sa po Bible biso sa msa ndem sala ngo malamu do Moïse anda sala ngo vraiment malamu sala ngo très bien dega ta ngo fone tanga te ya mama mais fo sala ngo ndre bina poisson na kata manet na sala ngo te ya mais za ebale na edo za za sika na edo poisson za ka bien na kata ebale c'est ça donc sur la portugais bangole ba ke za praia na yi praia sika na yi dek tu dago kuna zone na da do kuna ne azales. Et en est-il un yama? Regarde, en français, hein? Quand le poisson il est en l'eau, il nage. Un yama, la tête à Zamba, à Zalaise. Amen. Donc, on est en Bokanaï. Et le cola Moïse. Tant qu'on a aussi ma Bible, la Simine Zéthé, n'est pas à l'aise. Ah, maman, je suis à l'aise. Donc, il y a un oiseau mon angoté, à l'aise. Et ce qu'on a, c'est bien qu'on a un bateau, il y a un bongo. On va précéder la bison à ma bangouana. Et moi, tant qu'on retourne à eux, on dit, ah, ce qu'on a, tu as une émission à 21h30. Mais ce que tu connais 22h, na mon esprit, habite ça là. Et ça, mon tout monde, on a matin à 22h, on a pas l'anda. Et puis, on peut dire qu'il y a un avantage qui m'a dit que ça qui est conseil par Yokaki. Il faut que Yokaka. C'est comme Moïse. Tobi ki asaki erin nande nini tellement lingai musala ngomingi alingi pe maître na yemingi azuli botatiki akeyi
siko kuna sika kina kaka kuzwa tani bele. Mais tellement zaki na muto abanda pe musala ngo avant ye. Même asala kina ena niveau Moïse ma banda ngo avant. Siko ezama la mko reconnaître bato. Même muto ngo zo mwaza te kendengi yoza, mais reconnaître ke pe a passa na nzela ona doka yebi. Yangona Moïse à reconnaître à qui t'as un beau kilo naïe j'ai trop aïe na présence naïe. Quoi tu n'y vas pas papa banda kenda maman ban ati kibino pananga non mutom tazan charge naïe amos. Amen. Papa langa mutom tana charge naïe. Yangwa no moni toloba ki mikweleki abaku kalobi atemi na poste naïe. Azota la. Non mutom tazan charge naïe j'ai trop lobi non charge naïe za ezalaki Sephora. Ah mena bano te. Te. Et puis Sephora zalaka change na la minute yote. Tant ka zo ki fiancé, to lobula ki a choix de conjoint ko so to zonke lango. Tant ka muta zo fiancé, donc o lia ko la te longwa kana ba parents ba boti e. Kande la mona makamta na zo ko fiancé te majo. Ezalo abeli gabo, papa ma ah mama zo bela. Ya Patricia, bonsoir, merci benga ya mo simo lo bani to za vana lin. Sika omona mutu nzama pambolo baba omona mutu me bola muna ya atala suka boza mwa divide vino mama omona sika muda ko pa de me asana le para bango kuna ko possible na mama ko bela basenga para ngai bo so je fiance engagement ça déjà yo. Alléluia. Et ça y a ngwana. Donc j'ai trois lobbies. Té moi c'est fera mon ban nomi ko ebele o akene musanza. Ma tuni bana o papa kene musanza. Non. C'est pour ça qu'il charge nanga. Mais la minute où azwa mobali na bino, za charge à papa na bino. Toke nga na okene ko expliquer ye. Papa ya moi si eza bien sur za la mutu oyo azo bombelo likambute. Eza ya mabeza malamu azo lobano azo edeyo. Siko yupe mtu oke lobana muninga za na manière. Ya otolobi maturité za na ngona acheté. Amen. Amen. Ya Nathalie na sepeli va bonsoir yaya. Partagez le message, partagez le message. Maturité est en HT. Maturité est en HT. Ah, papa, n'a pas dit ma banza. Na mona ope kala. Na sepe librement. Bonsoir, kala. Papa. Partagez ce message. J'aime ça, maman, tous en aligne. Kobo, c'est la tête. Tu as toujours na invitation. Moi, tu repères Sabino. Il y a ce qu'il y a à Libala. Et ça, le 14 septembre 2019. Le 14 septembre 2019. Qu'on a l'adresse Moussou. Tu as l'adresse à Kamoko. Tu as annoncé une annonce, Mikolo Roya. Ndengi toko anose adresse ko tozo anose bokutani ya Jetro na Moïse. Tant bakutani Jetro ebise Moïse oko lemba avant. Wana zaki na émission leki. Tozo ba lo lengi yo ko éviter danger. Yo moko za promoteur na ngona libala na yo. Papa na ngadi de mabanza do za possible to éviter danger kati na mabala na biso. Jetro ebise Moïse Alobi Moïse moni musalo o lemba avant avant wana na eko tikilo libota na yo moni mwa sino na bana no ba charge na yo papa bana bako oke congé ya mwa si bana bako oke congé mais ba za charge na biso donc sika na bake fo bake mwa quelque temps fo bazonga na kona bango et pou nde ba za kuna fo yeba bazo vivre ndenge nini za charge na yo même serviteur de Dieu ba papa na ngana respecta vraiment mingi avant ko sala nyonso fo yeba na ndako. Il y a un jeu 3 sel à l'année si Moïse bananaï. Alors que tala libota no ya. Bon Moïse pa monaki banaban mon les ba pa koko na bango. Moi na yaza pa ma papa na ye donc ça les aime. Mais or que bana baza ya kokote, moi ça za ya tatanete, moi ça za ya mobal ne bana baza ya papa na bango. OK. Alors Moïse a comprendre maloba j'ai trop. A pese banane pour asuki wana te pona ko sunga ya to bi foko yo kaka ba oba précédent biso. Moïse j'ai trop ici Moïse o lemba va. A bi foko bato baza capable. Bato baza disposé. Bo ba koka. Moni. Donc ils sont bato baza capable. Même na musala nzamza mtu so yaka ayebine tesani. Suko banda ko benga ye pour ban intercession ko souffrir. Abia la bosse na kezale lo. Donc aza capable ti. Aza capable, aza bisoté. Donc je dois insister avec que Luka bato baza capable. Bi Luka bato baza capable pour ban de ko ba. Baza la pena yo. Baza la peine yo comme ça ba twala ba ko sunga yo e ke musale ke liboso. Siko ba ta modele wana ba zaka très important na domaine nyonso. Même na kati ya bala, même na kati ba relation na biso. Ba to baza ka pa porter quelque chose na ba vivi na biso. Ni mama. Ah, ya ne mingana lo banka ya chiko ha. Poza makasi mingi na sepeli vraiment. Benga mama, mama sokaza wana ma to continuer to si ensemble benga sunde ko mo amwasi.
yebisai kei benga ya mwasi moko lobane tozala wana tolanda sekele ya libala partager le biso message partager message oyo nzama pamola bino na mona ke na na première émission tangu ifono zanga kitse nzama pamola wapa oyebi siko na tanga wana portugais papo loba po bande koma mona te keza biso ya oui. Za émission ele kaki émission ele kaki j'ai trop à lobby tozo suka na biso awa j'ai trop à lobby et tout d'entre tout du povo alobi pola mabota nyonso procura homens capazes luka bato obaza capable temente a Deus babanga kanzambe temente a Deus na verdade babanga kanzambe na solo e aborreçam a fareza pe bango ba ina ma ko sala mabe pon yel je ne travaille pas cha bango na musala na nzambe omoni haleluya donc j'ai trop à soko encourager Moïse abi luka bato baza capable o babanga nzambe e likolo ba kitoko ko za na kati na église mais biso nyo sute to banga nzambe amen e likolo ba kitoko za na kati musala na nzambe biso nyo sute to za capable amen e likolo ba to za kati na mabala mais biso nyo sute to zo jouer rôle ya ba marié poso ile yi problème ko ponate e ngaza ka azuka yara boza pe mena bo mais bi luka bato baza capable ok yanga to ba yamo sizala na ba yaya moi si on baza capable ya ko sunga biso pour mabala na biso ke liboso papa luka ba papo baza capable ba sunga yo papa pour mabala na biso ke liboso eza biso te me Moïse mutabi alo je trouve mutalobi mutu nyo sute abi luka bato baza capable pour bazo banga nzambe libala eza instruction divine uti pa nzambe pour libala wana eza na solo malamu pour luka bato baza capable ba banga nzambe abi asuki ona te wabanga nzambe kati me abi wabanga nzambe na verdade dona solo ndeba ko kamba biso le lengi ni toko ko éviter ko zala bokazo de shit kati na mabala na biso po mutu ona wabanga nzambe na tozo bisanga te ima joli basala boete omoto sali boye ozo détruire temple ya Yesu ozo détruire libala o ezo porter leur moyen mala mona libala la azu somoni libala o vivre encore awa do linga ke libala no ezala bien mwe likambo éviter oza capable ya ko éviter ango do zo l'action ni Moïse je trouve c'est que Moïse oza capable ya ko éviter séparation na mwasi na yo exa ko tika mwasi no musika eza mabe exa ko tika ba no musika o éducation abana te éviter luka bato baza capable cha bango en entourage na yo po musa nzambe ke boso Moïse ayoka ki yango to biki eza bien ko yoka dona kata couple pe mama yango to lobaki ke do eloko yo yebite so bazo yebiso yango fondi ma yango tsa na misala eza avantage makasi po Moïse pe akoyede ko refuser conseil ya Jethro mama akoyede ko refuser mais ce que tu m'accepter ngeza ki bénéficier pona ye na ba domaine belle même na domaine na santé akoma ina repos moi muke zona mama et puis elle mo sa ke ki tanga zo mama sa ni asali moi mfundi bosoli pe na bana ozo ba pe vie a bana atali pe devoir a bana classe oui po c'est pas dit que mo sala nzambe o tika devoir a bana classe o tika makamu mo sala nzambe zala ngo bien mais oyo pe wana tuzolo bana ya kotala makamu susu wana ça fait bien kasi ngona mo yango na Moïse je trouve c'est qu'il ta bana na yo do fo ye ba fitira bana na yo nini na ba ni éducation a bana na yo yo zo tika bango oza na montagne c'est bien mais bango ba za charge non donc enseigner bango pour ça kana bango ensemble er na bango ko tanga ekoki et sili bo matipe na montagne ensemble et pour yo fo tika te oyo zui fo tika pe bana na yo c'est bongo. Okay. Ya Patricia Lutout vraiment eza bongo. Linga ke to za na bato malam po ba encadrer biso. Alors le long nzambe asali biso grâce wana so to linko landa yango nde to ko ko éviter ko za l'occasion de chute to ko ta na chaîne biso ya Congo mo Christo ou bien na Facebook ya Evangeliste Mako to ko tango kuna. Amen. Le long nzambe alingolo bela biso na na thème o ya recomposition ya libala o ezali na décomposition. Donc obongisa libala oyo ezala nzela ya kobeba to ezala kokende na kobeba to ezala kokende na kokufa donc kobongisa libala oyo ezala kokende na kokufa to ezala kokende na kobeba to ezala kokende na kopanzana hein mama alléluia nde papa otyo loba nando libala oyo ezala kokende na kobeba obi ezala kokende na kokufa obi ezala kokufa po misube to mwana na biso mwana obi awa na moni nzambe fatia loboko sans quoi dans 4 mois 5 mois ezo kele bina kota ba désastre eh misupe na libanda tozo mona kela 4 5 mois ezo kele mais c'est kenda oh eh mais biso na libanda tozo ebate mais bango mo kati na couple bazo ebake e c'est kenda ok e c'est kenda mais nzamba lingi yango te ah nzamba za la posa nzamba za yango te ana posa na ngote nzamba lobi ke aza la posa a recomposer yango oui Nzamba lobi ya Patricia Lututu abi azana posa a recomposer yango. Amen. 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 Yango to eko lobla awa. Donc tozana posa tozo lobla recomposition de kobongisa. Kobongisa mabala oyo ezokena kobeba
tozo kene pena ko kufa, tozo kene pena ko panzana. Donc soki par exemple que to pesi matoyi, to yoki nzambe, tozo ngi pa nzambe, to na la possibilité ya ko bongisa yango. Mais soki to refuser pe ko yoka. Surtout aux amis de Nzambe, à te passer porte fungamaki et panzana. Et pourtant, je suis et moi, je suis évité. Bien pour moi, que tous les amis mariés, oui, tous les mandats que moto kota. Tous les amis mais ça moko. Mais c'est koufa. C'est koufa. Donc c'est koufa. Ben je suis c'est koufa, bah on peut pas dire que c'est koufa, mais bien. Donc il n'est pas nécessaire de sauter. Et pour ma femme, sous tous les abonnés, elle tape pas docteur, ok, va bien, donc. Des abonnés, on met un autre qui se tire, on va déterminer un jour. Mais pour la vie, on va même sauter, on va conduire en ligne. Mais on conduire en ligne. On va le 31 mars. On va déterminer un jour. On va 14h30. Au nom de Jésus. Ok, 26. Genèse 1er, Genèse chapitre 1er, verset 26. Dieu dit, faisons l'homme à notre image. Na image na biso. Selon notre ressemblance. Fait ressemblance na biso. Qu'il domine sur les poissons. Il domine la décomposition. Alors, comme je disais, nous avons le bien à trou. Il y a moi aussi, Patricia, merci vraiment. C'est ça. Donc, ce est solo, donc ça veut dire que mon toupé a long à l'ibar. Oui, c'est solo, papa. Nzamba lobi, nasali abi to salamoutou. 26 abi, façamouzouome, annonce à image, conforme à notre semelhança, et domine sobre os peixes do mar, et sobre aves do céu, et sobre todo gado, et sobre toda a terra. Abi a dominé l'icolo ya mokili. Donc mokili yango yango lelo tozomona eza ba biloko ezo sala ba décomposition kati na mabala. Alors nzamba lobi to dominé l'icolo na yango. Donc c'est que tu sa capable ya ko dominer yango. Soki te alinga ko lobango te mabi na sali mutu. To sala mutu puis to te ba capacité ya ko dominer eloko ezo ngesa la décomposition. Nzamba yebaki. Ya mosko kata te problème zo kuta maliona libala nzamba te nzamba yebaki. Kesika batumi bale baza makambu peza. Mais makambo za ngamu na sala bango ngamu na ebi kopesa solution na makambo wana yango na lobiki ya za sabaoti ati mamuta suka azotala bino bozo bunda emo habite bana ngai na yoki na moni siko na kiti pona résoudre le campo sio pa nzamba kitana na zo échec te na vie yango siko lelo na poko ya lelo na ero to kuta mi yango se siko kuta mi papa na nga don nzamba kiti na mabala na biso po a recomposer yango bisika o ezaki na décomposition bisika o ezaki ya kobeba kiti po ekoma na recomposition ekoma na la décomposition et la recomposition. Nzamba mona yo vraiment à Patrie. Donc ce qui est important, mutu a comprendre que libale ou pas nzambe. Yangwana. Siko libale ngizo kene ko kufa. Bo siko ça impossible que mutu soit renon na ye, ake tia on ezina Mercedes. Siko yo tangu nzambe a sal a moni bongo habite libala oyo ko kena ko kufa te. Donc faisa na recomposition. Bonga ne munaza mettre na onde papa lobi renon ke na na Mercedes. Amen. To pesa ki temi na biso papa otanga ne ezana mokanda na Jean 11:40. OK. Poto mona ke no ekoko kene na décomposition te. Ya mo si la musa papa, ataku to bolobana ka te, papa te bolobana te lobana ya kanoka koyoka. Ya kanoka koyoka to eba ndenge nini biso to pesa conseil na baninga. Ata bozolo banate ya mwasi benga ya mwasi moko lobane ke tozana lini papa na nga benga papa moko totangi na Jean 11:40. Alléluia.
Jean chapitre 11 verset 40. Mm. Bible bien biso Jésus lui dit. Jésus ah tous un solo ya Marie na Marthe ndeko na mango Lazare akufa ki nzoto ya ki décomposé. Abi n'étais-je pas dit? Naibisa ki binote. Que si tu crois tu verras la gloire de Dieu. Bokomona gloire ya Nzambe. Bokomona nkembo na Nzambe. Awa Marina Marti, bandi ke 4 jours dosé a komi décomposé. Ndengi ya moso zolo badoki 40 soki 4 mois yango, 4 ans yango yo. 40 ans yango yo do tozaka biso sou mwasi na mobalité. Do libana biso komona ngo décomposé. Nzambe na Genèse kuna totangi, Nzambe abi to créer moutou. Pa Marina Marti elle si bango ke bango balobi na Yesu ke c'est à poli 4 jours déjà mais babosa ni ke mutu asala ki Lazare ezaki Nzambe donc muta sala libala ezali Nzambe ah avant to koma na libala asala ki biso batu na image na ye donc ayebi ke loboko ndenge to sala pasi ba do kolonga musuni ya lokolo na che awa muta ko remarquer azate bonga na sala nzoto oyo ayebi ki ke Marinde bazo lela wana na Marti bazo baso ki ozala ki ezaki ignorance tamsu ignorance awo ya mosi lelo za pa na yo na papa na nga bozo mona ke libala ezaji décomposé 4 mois yango 5 mois 5 ans yango to sola na biso te to lobana te binote batu bo fabrika ki libala non libala za fabrication locale te mais ali institution divine eza création moko divine dès le principe eza nango te ke papa na nga na papa wana basolola ki non eza likanisi ya Nzambe lolengi awa Nzambe Marie na Marthe balobi obi awa na verset oya Jean eza sika wabi Jésus pleurant nga na mona ngo Nzambe alela ki do incrédulité na biso tozo mona ke do likamango eza suna solution te eza ndengo na mama ndengi awa tout dessert oba lela ki babi ke te soko zala ki awa mais déjà 4 jours déjà décomposé bakoya babi a évangile tango il faut les donc ini ntili kuto ya pesa biso conseil ya libala libala biso déjà décomposé te biso to telemeli ona kombo na Yesu eza ki décomposé parce que bo yeba ki tena na za créateur na yango lolengi papa lobi awa ke Renault boke na ngona Mercedes donc bozo se bozo sa confusion bino moko bozo yeba te nani mutu asala libala yango amen. Moni yango na skoli bale zo ke na décomposition. Mais tant que vous comprendre papa. Vous comprendre que tu es sala ngo Nzambe. Nzambe. Mais tant que vous comprendre vous on pas Nzambe te maman. Vous on pas Nzambe. Pour pas difficulté de que bien li bala. Bien mon moche ba limite que non ezana ndema foto ka bona. Biso ka pona ko asuti. Mais Nzambe zo zela bon présenter hier li bala wana. Bon même là li bala wana. Alors Nzambe a roye semble Nzambe bon kende. Yango batoyo Babala oza na pasi za ba difficulté après au kabwana. Les après au décozala décomposé. Boluke longi na Nzambe. Amen. Eh mama. Amen. Boluke longi na Nzambe. Na mona libala moko te pusana ko luke longi na Nzambe o batikala ko kabwana. Nzambe ko pesa bino toujours. Mon de pesa ke sengo mama. Mais moi si vous des soir mon gamba la sini ki ase pela suite. Nzambe za propriétaire mitema. A cause ba za ka fumba ya sengo sa nini? A sopi na mitema ya mwasi. Tanga moneka eh luvambo ye. Mama pa wona papa kamwe. Sobe papa za kamuta kanda kale balo bana sute. Yo luka nga Nzambe lo banza menelo libala na ngai. Nzambe bade libala oyo. Nzambe so selinga bo. Nzambe luka pa intereneza. Amen, amen. Lo bade Nzambe na libala nga na mission na yo. Amen. Sobe libala no bapambola yango te bisa no libala nga bapambola yango. Kitse motema mbala na ngai. Tama zoko te kana ndama bi. Luza radio. Oza wapi omo kamwe. Amen. Oza la mama. Nzambe kam da sima mitema bato. Amen. Continue mama. Yango to loba ki ke na boko za la occasion de chute. Comme yo bono ko za l'occasion de chute. Alors associer Nzambe. Associer Nzambe. Nzambe nga mona ko kite. Taliba na nga za na décomposition. Par rapport ya baninga na zo mona. Nyo sunga la sala ka conjoint nga o sepelate. Nyo sunga la loba ka conjoint nga o sepelate ela sa décomposition. Yango na lobi ke boko mona boza na kati na ndako boza kati ba me boza ja décomposé. Poni likambo o yo ko loba ya o sepela na ngote. Mais ce qu'a zoyo ka batol banaza ka même phrase yo lobby maso mona wana ndi muteza sola malamu yo somo lobi na kuto site tikati la yo to banu amba biente deja de décomposition décomposition umon parce que tant yo zo ka bongo mutema no peso se peto ko manakanda ale komi suko muta muta sa ile ko na olia muta muta la na kwa na ye umoni de même de komi pri comme sur très dangereux et mon esa bongo donc bino boso mona ke to za na biso bien o ke boza déjà décomposé décomposé. Bozomona ke bobima na bino tellement mutamta na voiture ne bien mutamta kenda ko teka na poka bokutani wana na lipa bana wana na sikre bosali tibo mona libala non eza sou libala te libala eza décomposé mais eza trop tard te
parce que nzambe azawana amen et puis libala to sepa na onka awa amen ce que nzambe azala ki maître na ngota linga pesa biso thème ya recomposition te alors comme pesa biso recomposition te ngali na papa totala esika ni za décomposé Marina Marti baba ke sa kundami. Yesu abina bango bo longo la libanga wana. Do libanga na leza maloba o ngano to somo na ke suki na ngode. Suki na ngode ja. Ndeza bo ikutu da 2 3 mois msu garso wana na onzi malanga ye. Tamsu se wana na mona kana kolanda ye po ona zane na mone suki te suki te. Bosa na no ya papa wana bosa no pe ya mwasi wana. Libala na bino eza recomposé. Donc nzamba za po a recomposé yango. Amen. Et ça que toi associé yé yende mutaza kolonango to zonga epai na yé. C'est ça. Oboni mama ba décomposition monsieur Zandeni, ça maman Loba, maman Hortense. Ba to outa la ona ba famille. Maman ozo ke liba la chef sa mwana yé. Ke ba kolia mobali même mobali amet hôpital. Siko maloba ba yé na ona kata libala, maboni maloba so sa la décomposition. Il y a libala donc moi ça la kata ndaku madame aza keba keba moni keba keba te mettant yo au comprendre nzambe c'est ça et puis que même ba lié à famille ezo ko réclamer nga mona ko kana nga obunda te ba lié à famille mais na yebi o atele maka avant ngai en providentiel o atele maka après ngai sa ba hote te nga sikona za na kati alors soki ba longi ende ba longa soko comme yeba ko na ba ko longa ete nga na nzambe nga za po sali bala nga po ndo ko singa libala mais soko tala famille na biso ba lié muta ko sa 5 ans mariage te muta ko sa 10 santé mutakoza na mbali moko kakate na kati anda kwaza suna musuli banda nzame ngala lingi angote omone parce que on comprendre nana za créateur ya libala tela kala ba parole zo décomposer libala na yo o simba yango e malo ali bango ya libosa na Lazare muti wana bazo bisa ke no mbali amwe bet hôpital moi sikolia na ndoki moi sa zuma lobana yena na libala mbali pasi malobana yena na libala aipiki ah kolia moi sikolia na ndoki dota moi sa zona moi sa zo banga banga ha mamortas Eh le msina buta ofina kata ko sala boy. Ba eh mobali mbeto hôpital. Do malobana ezo konta na kata libala na bino, ezo décomposer libala na bino. Moi moza ne sengo ezate. Alo ya ngone ezo mabanga, ezo ya kili banga, ezo ya kili kola tombo la sa. Ezo obligé lo parce que muta ko longola ngo. Ezo ka nani? Nzambe. Nzambe ka muta ko longola yango. Nzambe muta ko longola yango. Siko biso oto za ba marié. Foto yeba ndeni nzamba ko longola libanga ona libala na nga. Ndeni ko longola ngo pa conjoint na nga. Nde bande kumso ba bike za yemoko mobile bien ya mwasi alingine nzambe te te eza esprit eza esprit zo sala ke mutu wana alinga nzambe te siko yo o lingi nzambe o za conjoint na yo ozo yeba zala siko na maturité zana manière lo lenge Jetro zala ki nango po alonga Moïse po Moïse pa ko kalo bana Jetro zonga no na bana zonga pena se fo po ngala osa musa nzambe na bon distraction mais zala ki na sagesse oyo asolo la ki na ye ya mwasi zana manière Zana maloba papa zana sagesse ya osolana conjoint na yo au moins ndeni bala ya msozo ke na eza décomposé comment la te po tozo lia tozo mela tala balangage toke baslan tala balangage balangage tala batiti na biso tala nde tokotela na feti tala nde tozala ka toseka ka so tozu bapaya d'autant ka bapaya babi bakete okanga ka poti komi yo mutu doko tala ngate eza bon wa ka nde poti so kanga mupa so bosani saki beta porte mango mwa trouble moko okuta soti mwana zo Oh, bon, tu vas tenir pour tes cicos. Bango, tu as la colombie, tu as la maison yinda. On dirait que c'est Mitterra qui est à la Sarajevo. Eh, pour pas la vie, pas bon. Tu vas pas te brisquer, ma. O pika donde ka bungu ke eh na bosa ni saki beta pot mwana ya fo bon o ka ja eh o comprendre o ka pas même une minute donc ça va pas bali ayeba ke za esprit et ça nango yete ke wa lingin za mais non za esprit ba pa ku na ba ya une minute te bino dia parce que bo viva a bongo te azo sa na ngai maloba mo zo na ngai o maloba nini ya o me bo sa maloba maloba bololo za la gati bo za maloba ya bien maloba ya bien hein Moïse a coûté un jetro, jetro et ici Moïse au Rolemba. Oui. Azo l'accès déjà au travail mingi. La Bible est abonne à Exode Kuna. Ebse na 18, azo c'est que au travail mingi. Tala ba sala boye. Tata bana no, est-ce que ça pour ça bana te? Papa la ngata bozo sa ba maloba na mabewana. Bozo mo te bozo déranger vers mité ma bana. Bana ba komo la na mawa. Kuti bana bozo komo kabla bitumba mama. Ça c'est terrible. Ça bien te. Hein? Comment moi na ay o kabla bitu et puis moi la bosse me ça bana dit so me kira beta yo hein c'est quoi ça bana ngati ça bana msusu ba koma ko banga ko bala papa OK ba koma ko poba zo mwande tso akora ko bila frustré eh zo mwande film on a moi dit li bala za kabongo so ça moi ça bi ki mbali bina o bala bana beta ngai tout cela ni papa beta la mama OK li bala za bongo te li bala za harmonie yango mona tongo ko tala banda msobi eh na yambi phone oh mama ono ko e voir papa
Et les photos, et beaucoup de vous avez famille, donc harmonie. Donc, on a un luba, il y a un mungala. On a un zombo, il y a un mungala. Oh, mais beaucoup de coucana, oui, il va les abo. Parce que moi, ça, ou ta qui n'a mon pandi à mon bal. Donc, à ce qu'on incarne mon bal, il y a un bal côté ma ligne de vendre là-bas. Côté moté, mes vendre là-bas, sentiment et vendre. Donc, ça, ma longue là qui moi, c'est la moitié à côté. Alors, ce que tant harmonie à bilos à moi, beaucoup de coucana. D'autant que moi, la zolo langaï, oh, coucana, cap. Je l'ai le kimu nene mais so tali tu vas lobby au contact avec toi tu vas aller baba ko la mala mama yeah ah mais siko yo tu n'as pas amené qui te reconnaît ko comme tu vas bwenene ni ya to lingi ezala bongo na mabala na biso ouais. Ya moi c'est to lingi ezala bongo comment a te que zatar non zatar la comme décomposé non zatar te et comme il décomposé parce que bokende ki na yango pa ya kolo na yango te bokene na on n'était pas nganga mo bo simba ki sio yo pour na moni mbali na nga mikolo azo linganga te pesa nga li singa wana na moni mo si na mikolo azo linganga te yango na moni bale ke na décomposition bo singa wana so ke bungi kaka vous êtes jusqu'à maya mbula mama est si tu kota la sima te taba mi be ko moko ko kota la sima te eh Mbula bezoate. Ezoate. Elo ngo be pola. Ah yebisa mutu ana tela lingi su singa wana te. Na comprendre que o asala ngo, asala ne eloko moko te ko kolia kuna te, ko tala kuna te. Yo yambia ngo ba mena minene nzoto minene, ndaba pa mola bino. Omoni. Donc c'est ça mon asolo ba mama, omoni, c'est ça important. Occasion, ozoka la tango oyo, kem le biso ha, c'est ça thème o tozolo be la mama. Donc tozolo be la oyo za babala ozo ke na kokufa. Ils ont créé la cobeba, mais là les bébés ne peuvent profiter. Ils ont montré que possibilité zali, donc on sauve yango. Pendant que le bébé va conséquer, c'est donc comme à côté kuna. Mais on va profiter, na matière lelo, qu'on invite destruction et libala na. Amen. Alléluia. Tu veux qu'on invite? Moïse a invité, qui t'envoie yoki. Biso tobi que toza toloba ngo toza spécial. Non. Mais zaka bien, biso na binoto yoka. Mini Bible lobi, zaka biso te Bible. Si quoi à partir avant de te donner quoi éviter donc les bas n'angai peut quoi comment n'angai recomposer oui et quoi comment recomposer Marina Marti balobi que ce qui aux alaki ce qui aux alaki a vu oui mais on a fait 40 na Jean 11:40 oui Jésus lui dit je ne t'ai pas dit si tu crois tu verras la gloire de Dieu donc ce qu'a on dit mi hein que tu oh donc il y a même ta salle les bas là wana il y a même ta salle créateur na yango liba na biso ekoma restaurer oui ekoma biso même se binote soka bondimi et là ba libosu ba couple ya mama ba ba lo za la voix wana na mo fwa kuta ba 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 luka na esprit moko ya komi kitsa ba ngome ba comprendre mama boso ba mikitsa na bango moko oyo ka mulinga mulinga pa oyo ka mususu ya ya moto ba na dialogue et on te lo ba na dialogue et poko na kuti mo musiko lo ba pe ta oni to ko za na dialogue c'est ça siko yo ta ba mikitsi na bango boso ba mama de se dire que mutu pa lo ba na mo sine za ke so ba lo ba bololote ya nganga petit on est allé solo maloba boloza ko swana mais ce que tu vas dialogue quand tu causes un dialogue tout le monde a quel bana biso zo ke na décomposition et c'est que c'est na biso to solo là amen ce que tu causes un ta nini tu causes un ta o ya ba kandate na ta on nous on stressé non ta on ta ya côté ta o ba pa ya bazala bo profiter te le ba pa ya o bino bo moni o ba précéda biso le linge j'ai trois précéda ka Moïse o moni te couple wana te to ke swana bango c'est très important tu vas convaincre bo swana couple wana et ça bien bo appartient na bango nga na kondima na zana ngo na za sike libala wana ezo a recomposition so bo ke swana na couple na o bozo kanisa o nza mazo inspirer bino ke bango couple na bango ezo a bien amen papa na nga Jean-Paul même biso ba fiancé do photo luka to solo la na ba couple o ba devant sa biso o ba zaki pe ba fiancé le kola yo papa Jean-Paul mais le lo ba koma ba marié amen bo moni couple wana obno bo sepela na ngo ke ko solo la procédure na biso ezaboyi ndeni to sa pota mso bo za mino na 1000 euros mais bino bozo luka fete na mino ezala ya ba 5000 tukopo ke luka couple ba bala na 20 bino mutu na bango ba biso to tizana so ka 800 euros yeah po li bala hein na réalité likambu liboso ya nzambe libale za fête wana te tokena na sale libale za nzambe apambola bino basala nzambe ba déclarer nzambe ba za sima maloba ne pona kokokisa nde ya ngwana libala soit basala nzambe ba ina ndako ou bien bino boke na église poso ke libale za ki mbongo hein mama eko mbongo ba de pasana libala ne mabala bele kufara nde kufate mama bino ko moto ba sale libala mo 500000 dollars na mola mais libala c'est presque 2 ans. Mobali coûte 500000 dollars. Mobali coûte limousine va tellement longue avec un avion aux États-Unis. Limousine il était à Belgique. Mais mobali est à l'hôpital moi ça tique na ya kenda na ye. A bosse de nini wana on do libala ça va bien wana. Mais libala pas nzambe. Libala ça va bien wana ti.
yangwa to tu koloba ke décomposition à recomposition. Alléluia. Donc décomposition biso to na mo c'est kufa na ngolo lenge marina ma tsoba ki mo kondi. Donc esili ponai. Esili. Jésus bi bolongwa libanga wana. To bolongwa la parole wana. Bolongwa la pensée wana. Nam talobi ke se kufa nango. Ngam na sala ngo na ye na za wana. Ko bino bozangi na posa présence boye. Nzambe asala même na musika. Même tozo monete mais so tozo croire ke ye aza capable aza kati na biso. Libala biso za la recomposer. Amen. Amen. Ya mo sina ninga vraiment ko zoba invitation a mabala. Toza na sekele a libala live le 14 septembre. Kozanga te. Komo Kristo aza la wana. Surtout komo Kristo aza la présent. A koza la présent. Donc dans la live partout à Romona. Ah. Toli ensemble to quand ça va photo ensemble to couper sa bino place. Mais toza na posa na bino. Kongo mo Kristo aza wana toza na posa ya soutien na bino même financier toza na ngovu. Zan de moi yo ki bien té. Ezan le 13 té. Mais ezan le 14 septembre. Amen. Adresse ezan moko. Oza mo mikolo ya. Donc kozanga te yo bimana pama kala. Eza preso ko ya. Eza bana ba ozalate. Bana meme ya mwene 5 a 8 ba ozalate. Dobo wika mwana. Mwene 16 a ozalate. Eza kaba couple na ba nouveau. Oba yo kota kota mariage. Atoko solo la. Eza la life. Kongo mo Kristo ozala present. Do la zonga ni koloba eke. Libala. Eza importe. Obito lobe la libala pora nini. Meme eglise. Ba mambre. Toza kompoze na ba bala. Ba couple ba famille. So ba couple ba za beni na bandako. Mama même ko kabelanza ba kabelanza mene sengoma la facilité ba ko yele seko bazo seka na kata mutuka mais sur la kata ndaku déjà papa na mama bazo kata bazo kanati bazo mwe ba wala mo pe église ba yana bango ya onde ko ya mo simo lo beza ma bien mo sa ma mobali kati na nzambe me mona mbala ngo vraiment aboyi ya mo sitala pe comportement na yo kati na ndaku tala comportement na yo kati bible lo bi kondima e yaka na koyoka koyoka za lo bana nzambe siko yepe po anzima po amona oyozo yoka ozo pratike yango na ndaku amona ma soumission obiso basi to boyaka mais okay. Siko papa azo mona yango na bike biso basi to linga yango te mais papa azo mona soumission wana zwa ah azaki boyete na moni vraiment ezo kota azo mona make etango ye bana bangi ba servi yo moko tele mbite eza role nanga Rebecca lobaki zwa mengana lambela papa ponga mna ibinde papa liaka amona make yo ozo pratike yango azo oh, te a comprendre bia te nga va funa ndimela nzambe wana mama obi Pierre alobi plus loin yo sala kaka Pierre alobi plus loin beauté intérieure ya mwasi hein donc e koko pousser mobali sabate ya ye de mobali pe beauté intérieure e koko pousser mwasi sabate ya ye ta ye mama na église moko ya couple ak na église faza exemple zona mama est-ce que retraite za mabe c'est za mabe te mais so mwasi mana nda ura tongo abisi mobali te ka bana retraite vendredi zo na dimanche. Et puis, il y a des gens qui sont en salité, mais ce qui est pasteur, donc, il y a des gens vert, sont en pasteur. Il y a des gens qui sont en général. Il y a 5 ministères, mais il y a pasteur pour que mon bâtel soit en pasteur. Oui. Berger, Nabisso, il y a un autre qui sont en pasteur. Mais tant que mon serviteur de Dieu, il y a un vert, il y a un spécial. Non, vert spécial, c'est pour mon bâtel. Oui. Le serviteur de Dieu, il y a un vraiment respect. Double honneur. Il y a double honneur, mais. Place ya mobile na hôtel ya mwasi. Et puis Bible a clair, Bible a dit, bino ba ba osala mutu. Mutu moko. Mais si ko papa zo ya te poso mona yona ye, makamono zo sa pe ba serviteur. Le respect zo pe sa ba sala nzambe so ba ya visite na ndo to ba frère. Et le ki kutu o mutu bo za la Bible le bi mutu moko. Eza bongo. Ko respecter ba sala nzambe za bien. Eza vraiment bien. Mais d'abord, mobile na yo ndenge za wana. Ozana mama. Oui, pour moi, ma maman mingi, parce que ma maman, papa m'a pensé à ça, il y a un d'accord. Ça, c'est un bâtiment spécial. Oh, on a aussi maté. Comment mon frère, il y a un frère qui a fait un panzi. Oh, mon balai, on a un d'accord. On a un d'accord. Comportement, il y a un moko. Et celle qui est poussée à niveau. Amen. Donc, il y a un église, il y a un sambela. Tout ça, c'est un modèle. Un modèle. Et c'est un peu comme un modèle. Pour toi, attirer, tu as un entourage, surtout. Mobile na bana na biso c'est ça pe papa ozo ke na mama ke na kate fo za modèle pour attirer ya mwasi pe na bana ezali di papa ke na shiko mama ko dazo na sa ke oh kasi mwana mwasi wala makamo mbali na yote eza bien mama est-ce que na eza vraiment bien te papa na ngai eza bien te siko libale comme na recomposition biso ton dimi yango pona ni ton dimi yango to tanga na Genèse 3 na 21. Amen. Ngala ndimi yango ke libala oza décomposer et ko koma recomposer. Amen. Ko mutu o asala ngone mutapesi biso terme oyo.
mutu o akutanaki na Marie na na Marthe na na libulo pa bakunda Lazare nde mutu azokutana mabala na biso lelo. Amen. Amen. Genèse chapitre 3 verset 21. L'Éternel Dieu fit Adam et sa femme. OK, l'Éternel Dieu fit Adam à Adam et à Ève sa femme des habits de peau. Il les a revêtis. Amen. Amen. Donc, après chute, après chute, donc après libala ya Adam a Ève kota na décomposition. Oui. Mais kolo libala tangwaye, abinola kabola gloire na na moto mususu. Amen. Abina ko yokotika te moyina beta maboko, abite. Nga muna sala ki Adam. Nga mutu na bimisa ki Eve na mupanzi ya Adam. Amen. Sikoyo bakomi décomposé na ko kokabola gloire na ngaite pa ya mutu. Bon nzamba ta mukomoto atika kokabola. Balobi kaka ye nzambe o Adam na Eve bayoksa ki esoni. Masali bango tinique. Tinique. Alati siba. Donc a récomposé le pot. Kuna na ebande nango Adam alobaki ke batunyo zaki wapi abina zai mubuni yango na batamaki esami ndenge nini abimwasi opesa kinga ekomi lisolo Eve esami ndenge nini abinyoka mutakosa inga idonza mamonike batu akomi decompose amonike diable azozwa gloire abite na kabola gloire nanga na mutu abikaka ngai nde mutesengana sala bango tinique tokona okusa diable soni asaleli bango elamba abisi bango te bolata me bibio bi alati si bango donc a recomposer. Yango maman, je m'en appelle à Ozegui décomposé. Zamazo recomposé. Azo recomposé. Papa Bandela, Genèse 3, 21, tout le monde a recomposition. Et Bandi, l'éloté. Genèse 3, 21. Bible le bilangai. L'Éternel Dieu fit à Adam et à sa femme des habits de peau. Et il a revêti. Allah tissi bango. Et Zala qui après chute. Après chute. Libale zo kusama soni lelo naza sirke nza mazo kuvri makama mitoko azo kuvri do azo ko rekompoze yango libale zo nzela ya kokufa omo bala loba ki bama loba eza mwasi wana mutazaki ndumba nengi Adam a loba ki eza ye mutaela ki ngayi ndepe Eva loba ki eza ngayi teme eza nyoka ndepe ya mwasi lelo kuma loba na ebi teza milimu wa fami oui nzamba lobi si mena kokabo la gloire na ngana motote amen kongambu na sala libala amen you can see nzama osi baba ki ite mabala nusu eku Bako sekango lisusu te. Ponza mbela mane zo kouvri libala na yo. Et puis libala nozo kene pasi ya malamu zo kene destination ki toko. Mano mama mbe mozo ki ba decision. Ezame ba decomposition. O mama to fana kakate, mama to panzana, ponga na yon kwa su te. Bama no balan zaba zo zipango na boner. Mano mane woko ki samate, libala na binu bako zane sengo. Bako zwa konseya na papala maha bako vanda. Amen. Bako sepela. Amen. Ponza mwa kwa tika libala obo ete mama. Amen, amen. Eke na decomposition na kolumbu. Bato zo seka bango. Te. Nzamba kwa kupermetre angote. Siko mwa kutu na nzamba mwa nyama ngo wapi. Ozo na mama. Watu ya ufungu na mbala sila mama. Amen. Po apre shiti wana ne papa utuko loba. Nzamba sali bango elamba ya po ya nyama. Ya nyama. Atini bango pete ke late papa na ngaye. Atini ote oke neko luka nani arosunga. Te. Abi ilera refleti. Alati sipo. Dok a rekompose. Abi tena kwa kabola gloire na ngaye ten. Epa isoni zala ki sonye sini. Abi Adam ngam na sala yo Eve ngam na sala yo bo sanini bo sakize Adam lobi ke mwaso pesa ngai Eve lobi nyoka abi siko ngala telemi na yoki bino siko na koti likambo come on umoni zamba amona ki bango bible kuna exode lobi ke amo ayoki amoni pe akiti amen pe na jardin zamba mona ki amen yo ka tipo zamba tuna da ozawa pe esengele ki tatuna ke amen na lineta na Allah kisake aye ba conscience na bango c'est ça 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 c'
Dozo benga chéri pour un sous intérêt mon cosa pour sali kambu. Ma fête pas ça sorti. Até. Moi on dit mana au coso là wa makasa te me até. Cosa tu fais até. Eh bara ba sunginga nde ko moi si ya moi si to yagne pe me la pesinga iti a pesinga ikisi. Ai suko 23 heures comme chéri na sa atité. On est ça intérêt mon. Moi te ça bien té. Adan la muki na pote pour ça intérêt. Adan ko te mené mon tango te pose ka o lala. Ala muki atali me mon ko bi o muku a muku ananga. Amen. Mais ho mona ngai tongo poko ai papa la ngozo mona ya moi si tongo poko. La chérité. Ma soeur n'a libanda kuna doki, ah maman boni, nini, mais yon soko tendo, eh boni, nini, non, yon sa bon ote, yon pa, de décomposition, alonzamba lingan ote, boutou alonzamba yon kolet sabiso tinik, et ça tout bon parce que tozaki na tinik te, amen, ma nono, onzamba so la tsa tinik, do azoko recomposé. Zamba malama. Alobina Marie na Marte bo longo la libanga. Ya moi si papa, longo la parole wana. Même si ki oyoka kango na baninga, te balingi de composition o eza kuna eza pe pa na yo. Alors psaume 1 et lobike ko vanda na milieu wana te. Ko vanda na milieu wana de composition te. Pendant que je vais porter le fruit, je vais te dire que Moïse a cherché les hommes capables. Même chose, Moïse a dit à Josué, l'homme que nous combattre na Haï. Donc, nous avons un homme capable. De ce qu'on a couplé, nous avons couplé la référence. Même na libanda meta bokota na ndako e komi ira ki leopard na meska leopard bunda na lion komi na makasi za terrible mama poka bravo za matata poka bwe na problem ba se za le problem mama na zo senga na ndako ba landi biso meme kuta mi na irandite partout kuta mi soma na eglise mo te bo sambelaka soma na place mo te bo kendaka na kobanda na ndako ko na ngai luka esika o kendaka pour permettre que tango zo lia mal balanzambe zo mal balanzambe libala na yope ezali kozwa restauration. Po libala na biso e kozwa restauration kala na place nzambe. Po ada abunga ki Eva kweki me bali toujours na kati ya jardin. Nzambe kuta bangoka na jardin pe nzambe abia ki bango. Awa bandeko oyo ke libala oke na decomposition na zo kloar maro banzambe za solo. Maro banzambe ma jola tangili biso nesika oyo. Bo oyo mwasi atangili biso nesika oyo. Oyo mama joli mwasi na ngamo sungi na ngai. Pabengi ya likongo morian tuadi. Donc ya tangili biso awa malobana za solo. Alors malobana eko simba mitema na bino nzamba ko simba mitema na bino en tout cas pobo kena o ezali na recomposition nazala kondima eke bato ko zoba témoignage yangwana tozala mama ko zoba deja ke nazala tout décision mbala on kutu na bwa ki saye kaka mais bo bandaka bien donc comme la recomposition alors nzamba ko décision parce que technique ezala kiti. Amen. Alors, le Nzambe, il y a un talent qui est en train de se faire. Le 14 septembre, il y a un témoignage. Alléluia. Amen. Vous avez une invitation, Mikolekoya. Gloire à Jésus. Comment ça a raté de tirer un numéro de place? Par exemple, erreur et Ali. Vous avez une direction à la moyenne à Congo, mon Christ. Vous avez représenté par mon papa Alpha. Ou vous avez un numéro de la mission. Vous avez un numéro. Répondre au tu vas te faire l'équipe de l'Union. Tu vas partager dans le monde. Pour ce que tu as fait, tu as un problème dans le monde. Tu as un problème dans le couple. Afin que le couple soit strong en anglais. Et dans ma classe, tant que tu as un peu de temps, tu as un peu de temps. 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 Gloire à Jésus. Papa, tu as un peu de temps. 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 Amen. Ton équipe binote. To cela na bonzambe kongo mo Christo line ezaka toujours ouvert so bobengi bokozwa papa Alpha maman Hortense so bozibi so te ba luka biso na facilité to bongisa
bolimsima to na posa na bino vraiment bo suto sungana même na baide e ozala bien. Et là on sent la devanga Patricia Patricia partager message oyo. Il y a Nathalie Fonny dont on se peut vraiment partager message papa la biso Jean-Paul partager mes messages bandeau sur la libiso partager qui trop pas mon mandengi moko pendant que moi j'ai un problème la liban tant yo partager la page na ye. Ça veut dire que yo pas bumizi liban na ye. Yo pas mon ami biso beto pas mon ami cause un égoïste était négo yo qui mais yo partager la commission nous avons pas de combien bas se peli bah il va repartager et puis même ton habit est aux chaque lundi de 21h30 to bandaka chaque lundi aux awana cause un gâteau aux erreurs mais lundi prochain encore. Merci vraiment, alléluia. Tu rebondes là, maman bonde là pour fermer pourquoi aller là. Le col aïe, ton côté car la communauté, yon de bengami sabaot et c'est moi mité manabison zambé pour étoter le makamoto souka tango bisoto soukaka. Seigneur, ma langue abana Eve, ma mona ki basuki, me ba comprena ki ke yon de zanzambé au créa bango pe au sangisa bango katina libala. Yon de la langue biso la lona pourquoi aller là. Katina studio, pe bande konanga nanga moussou, tu comprends que yon de za créateur ya libala. Zambé, merci pour la recomposition oyo au salina mabala na biso na boutou aller là. Ton dimi yango po lobi te soki kaka bon dimi Seigneur biso ton dimi ngai na biso na sika ope ande konanga na nga musu na zana elike ete bandimi sika ete nzambe gloire ko songa epai no po kabola ka ngora moto te Seigneur na simala tangu toka ba témoignage gloire ko songa ka ke pai na yo yo o laita ki adana ethnic sika ete couple moko butu ale lo nzambe bala tatinik ba comprendre ko za nzambe o recomposa ka biska ba to ba seka ki na décomposition nzambe sala bolamu gloire ko songa pai na yo na kombo na Yesu. Merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus. Amen. Amen.